Te wana bya papa chéri abetaki libanda. Obike première sortie médiatique ne ezalaki libanda wapi na faut pas faut nazala mpena clair. Wapi papa chéri abetaki libanda ntango alobaki no oyo bango basali oyo biso tosala te neti nini. Est-ce que papa chéri si babengisa ata mokolo moko na ba ouverture ya bakane neti bakane bogo kane oyo eza pe presque mondial. Est-ce que ndeko producteur oyo a produit Wenge jusque là akoki kozala certifié yo en tant que journaliste en tant que analyste akoki kozala certifié to soulagé par rapport ya dépense oyo asali na ba euh, oyo ezokota selon yo est ce que akoki kozala déjà satisfait? Ah, satisfait te eza nango cope moko boye ya JB Mpiana papa chéri asola na mutu na ngi mutu na ngi asaliki abimisa Amadou Diaby soki mpo na pena keno ba bijo toyoka ke bazwi ba sancha ba sancha ba soki ya solo selon hein ndenge toyoka na rumeur parce à travers rumeur tokozwa information so ezalaki ba budget moko bebimi ya ba sancha ba sancha ba nayebi te soki déjà ndenge bato bakotaki na stade de martyr wana nayebi te soki akozwa ata 100 000 dollars. Bon, nayebi te soki bato bakomi kozwa Fally Ipupa comme unité de mesure ya baartiste émission congolais. Ye alobaka lui Fally Ipupa aloba aza égal à lui-même na Congo, aza na égal à mutu te, aza égal à lui-même Fally Ipupa. Vous comprenez? Fally Ipupa annonça concert ya stade depuis kala, depuis année passée avant kutu Wenge basangana toyoka lelo Wenge esangana. Mais c'est Jean-Paul Gaultier auti obengisa Fally Ipupa na bastar ebele ba Neymar bazalaki wana bastar ebele. Mais c'est Jean-Paul Gaultier griffe tolataka Jean-Paul Gaultier abengisi Fally Ipupa ata défilé. Eza non événement. Non événement. Ah papa, événement mondial. Oyo ba Neymar ba star minene bazalaki wana. Jean-Paul Gaultier griffe partout. Moto ayebi kombo Jean-Paul Gaultier griffe elamba. Olati pe obiki na lati Jean-Paul Gaultier, Jean-Paul Gaultier. So Jean-Paul Gaultier wana kolo griffe wana. Il a pensé à Fally Ipupa, non seulement que pour Fally, pour Fally, on s'en va merveille. On s'en va bien, naza porte-parole la Fally, je suis ni son attaché de presse, je suis journaliste toujours au milieu du village. Nazo informé ben internaute, nous sommes basés par plainte avec Bayeba. Et c'est le remords photo faut photo faut les faster. Vous comprenez photo lobe loko eza ya koloba. Le Fally Ipupa zo diembela pour la moto ya Wenge. J'ai suivi une concert si c'est via Vagin Manganga, si c'est qui. Elle est là pour parler de n'importe quoi si l'artiste qui est Fally Ipupa. Aujourd'hui, c'est Fally qui fait la fierté de la musique congolaise à l'extérieur du pays. Bolingo eza poison mortel, kosalaka blague te na bolingo ekoki koboma yo. Echazaka moto identité, père akomi païen, ma sœur akomi amoureuse, yuma akomi taureau. Alingake na botama normal okomi anormal. Guy Malela na boye na bona wana ya faux vocal amise te vocal esala succès na kati ya nzembo wana ya Guy Malela boyoka yango te po boniye bobenge DJ faux chanteur tout boniye na bozoye na ba catégorie tout boko po kaka alobi vérité alobi mabe te mabe nini eza ba propos ya ye ntango JB Mpiana alobaki kino cinquième génération eza te eza ba propos ya JB Mpiana ça n'engage que lui yala bato bayebi kino ba comment dirais-je bato bayebi kino JB Mpiana oyo alobi eza ezo s'engager ka ye mais bato bayebi ke cinquième génération ezali ba Innoss'B bauti esika moko te ba Gaz Mawete ba Gaz Fabulous ba MPR bauti esika moko te ya cinquième génération génération mosusu ya sika kopo bino ozali quatrième génération bosali bana boboti bana mais sikoyo bango fo basala sikoyo cinquième génération eza te oke progéniture ya quatrième génération non. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le Petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Zacle, bonjour. Ouais, bonjour Newman, bonjour na internet nyonso basé partout à travers le monde bazolanda biso. Na profité pour occasion après ça bon séjour na ye moko le procureur Guy Mingele balobi kulutu moko très bien moi na Londres ya tongo na ndenge ya kosakana te oyo azo séjourner bongo awa Micho Showman kaka nde toyoko kosolola na kulutu Guy Mingele. Vraiment merci beaucoup pe na Pablo Kini dispensante le seul et l'unique déclarant. Oyo vraiment gouvernement angolais esali confiance, oyo vraiment azo séjourner mpe na Kinshasa, ayaki mpona kolela moko ya ye oyo atiki biso, vraiment sénateur ya Nzambe Fondé Pipi de vraiment toza toujours de cœur na boss Pablo Kini. Voilà, tokende ba moko na lisolo, chose promis, chose réalisée. Balakaki biso ki 40% bakopesa yango na Est, mais lobi deya tomonaki première geste na baveuve oyo bakufela baboti, baartiste oyo bamama oyo bakufela bamibali, mibali na bango baartiste. Acte wana, en tant que bamusicien, bareconnaître eloko oyo baprometaki biso, tant que totraitaka bango baingrat? Ouais, eza geste moko ya félicité, geste moko ya loué, parce que moni so mpe tooloba esalaka mpe bien, ekomelaka mpe bango, bayokaka mpe, parce que baprometaki 40% ya recette na bango ya concert ya Stade de Martyr na oyo ya Pullman e bakotinda yango na Est. Mais ti jusqu'à présent batindi te. Nde totiela yango mpe mwa makelele esali keno elamusa bango elongo na producteur na bango Amadou Diabil. Basali geste wana ya kopesa bafemme veuve ya baartiste nyonso plus ou moins 1 milliard de francs congolais. Eza geste moko ya loué, esuka kaka na bango te. Nga mpe na souci makasi, il faut mpe baluka batala famille ya Blaise Kombo oyo azalaka guitariste ya Wenge à l'époque, oyo akufa mpona Wenge quoi. C'est-à-dire soki baluka ta, baluka ta esika tombe na ezaleli, baluka kohonorer lisusu davantage. Lamusa susu milimo mosusu, petit clair, oyo bango bapromettait quand même. Je ne disconviens pas, toza wana, toza contre Wenge te. Nous sommes génération Wenge, nous sommes génération Wenge, toza vraiment génération Wenge, toya eloko toza contre Wenge te. Mais babi bilo mosusu eza autre temps, autre mœurs, mais ndenge balobisaka biso yango te tomonaki, vous comprenez? Mais souci mpe ezali tellement basalaki réconciliation, réconciliation wana ezalaki kaka non seulement kaka mpona mwa tete moko boye wana, non, bato mpe baparticipa mpe na Wenge, entre autres bamarie Paul, bayeme bwanga bazingi so bato mpe batia quand même basida mpe mwa mokoloto na bango na kati ya Wenge, vous comprenez? Siere na bango mpe tanga na Wenge ezalaki eloko moko ya bien. So ezalaki mpe basangisa bango tout engo ezala mpe so eloko moko ya loué. Bien sûr, ntango basali réconciliation, bayeba mpe keno moko ya bango azala akufa. Bato ta mosusu baoyeba te, bakanisi kaka Wenge ka bango wana batete wana, batete d'affiche nde baa mpe na ta Blaise Kombo, famille ezali comprendre. Papa na bango auta kozala président ya Assemblée nationale, Timothée Kombo Kisi, oyo mpe akufa. Famille ezali na ndenge ya logique, ta mosusu baza nango même mpe na boule. Ekosala mpe eloko moko ya bien mpo na réussite totale ya makambo na bango, mpo baza na mwa longue, comment dirais-je, baza na mwa makambo ebele bakosala, projet eza mwa molai, vous comprenez? Bakosala batour Afrique et tout et tout et tout, vous comprenez? Siko basala mpe eloko wana, ekosala eloko moko ya bien. Blaise Kombo esika azali, ntango omonake baye kohonorer lisusu, soit kotia même pierre tombale mpe kobongisaka koya kaka ata na tombe na ye soki ezali ti lelo, ekozali mo mpe to baluki ata famille ya Blaise Kombo mpe ekosala eloko moko ya bien. Eza eloko ta mosusu bato ebele na mito na bango ya te. Blaise Kombo, to bato bayebi te azalaki nani, kasi azalaki guitariste, azalaki guitariste na Wenge. Est-ce que abeta badisque to azalaki? Azalaki, non, passager te, abeta badisque, azalaki guitariste na Wenge. C'est-à-dire concert mo babeta ezali makambo na bango, baimparte na bango, basinya bango bayebi, oyo ngai nayebi te, nazala te. Ozo comprendre? Ezalaka moto ya liboso akomatala podium, concert mo babeta, moto ya liboso akomatala podium, ye nde akoleka mbeka. Wana Wenge? Wana Wenge à l'époque, moto amata liboso ezalaka Blaise Kombo. Ye moto asimba guitare tatata, bando balance balance pour bandule vida boye, ba akota na car na bato ayaka na bango na ndule wana, basala accident, bango tu badaya. Vous comprenez? Eza eloko moko ya bien, eza ta mosusu mpe bango na motu na bango ya te. Aza sacrifice ya Wenge? Je na disque nayebi te, mais entre guillemets, parce que tokoloba bongo, parce que ye moto ya liboso amataka na podium wana. Eza histoire oyo toyebi, oyo toyoka, oyo mpe eza bongo. Eloko motu tokoki koéchappe biso, ekozala mpe eloko moko ya bien oyo basala, eza déjà bon ya komona ke kosunga bafemme veuve ya baartiste, ya musicien, eza eloko moko ya félicité. Alors, projet ya Wenge, avant to clore lisolo ya Wenge, projet ya Wenge ezalaki juste mpona Stade Martyr na maxi single, mais cette fois-ci projet bandi kofongola baporte nango mosusu, bafenêtre mpe bandi kokota. Le 17 awa bakoki ebeta na Brazzaville, une invitation ya président ya Congo Brazzaville, oyo ekomi vraiment, on dirait bazongani mpona libela ou bien comment? Ah, soki bazongani mpona libela, bayebisa biso officiellement, baboma nango baorchestre na bango, parce que réconciliation yango wana, Wenge yango ezongi nango, bacontinue kaka bango nde bandi, parce que po ntango déjà bakomi kose focaliser trop tellement ya cope moko mpo ekotila bango mpe kaniaka ta mosusu na baorchestre na bango, bakozwa su bacachet ta mosusu ya ba 50 000 te, ba 100 000 te. Là, faut qu'on se le dise, eza mpasi mpo motu moko mpena bani abimisa 100 000 ne mpo abetisa Wera. Na privé na Wenge Musica Maison Mère, eza mpasi motu moko abimisa 100 000 na ye abetisa. Alobaka ata mosusu patron moko boye, lokola baeva Tumbaka Lombo, mokonzi ya Anvers, lokola baleon Mbombo, mokonzi ya Autriche, lokola bafere bamanisa Nzambe banzambe, mokonzi ya Lyon, motema bato anika bokonina mwasi Nzambe na Lwanda. Soki bango ta mosusu aza na budget, nayebi ke no akopesa ye ta mosusu mwa eloko abetele ta mosusu na fête to na manifestation moko wana, c'est bien. Mais so ezaki moto akosala mpena mpona commerce, abetisa Wera to JB, Wera na Wenge Musica Maison Mère na ye to JB na Wenge BCBG na ye, keno motu moko abimisi mpena budget lokola basancha wana, eza lelo, eza lelo ya mpena ata su te. Motu moko akoose te abimisa balaro wana mpo abénéficie nini? Bien sûr, ako bazonga bazala. Pour l'instant eza mwa difficile, Wera na orchestre ne ya Maison Mère azwa cachet ya 100 000 $. Sans chaba pena boye, ah, mais c'est difficile, faut voiler la face. Eza difficile, eza difficile, papa. Kobimisa sans chaba obe babetisa yo mpo moto anga gagné combien? Lobaka ata mosusu aza nde nayebi so bapatron ana posa ata mosusu wana bongo. Mais soki mpena na logique wana, vraiment faut tobosana yango. Ako bazonga, bacontinue. Na analyse moko professionnelle, est ce que ndeko producteur oyo aproduire Wenge jusque là akoki kozala certifié? Yo en tant que journaliste, en tant que analyste, akoki kozala certifié to soulagé par rapport ya dépense oyo asali na ba oyo ezokota selo oyo? Est ce que akoki kozala déjà satisfait? Ah, satisfait te. Eza nango cope mo boye ya JB mpe na papa chéri. Asola na mutu na ngi, mutu na ngi asaliki abimisa Amadou Jabi. Soki mpo na apelaki no babudget toyokaki, bazwi basancha basancha, basoki ya solo, selon ndenge toyoka na rumeur, parce à travers rumeur tokozwa information. So ezalaki babudget moko bebimi ya basancha basancha ba, nayebi te soki déjà ndenge bato bakotaki na Stade de Martyr wana, nayebi te soki akozwa ata 100 000 $ na babillet bato. Wana nyonso. Nayebi te soki 100 000 ekokoka to 150 000. Taka déjà na tête moko déjà, soki apesi Wera 100 000, apesi JB 100 000, déjà 200 000. Eke sikoyo baadolphe bazwi so ba 40 000, bani zwa sikoyo bango presque tout wana. Sala sikoyo sommation, ekonage tana ba 600 et quelques mille, comprendre, ba 600 et quelques mille dollars, vous comprenez? Soki oyebisanga na concert ya Martyr ya 5 000 na oyo ekomi na wana 17, bato bakotela bango fele. So oyebisanga pena, est ce que ata 150 chaba ezalaki ofele te? Ti concert esili, ezalaki toujours payant. Te, nga nazalaki wana présent. Moi, j'étais présent. Eloko te, eza eloko te, naobeta teke eloko ya lisolo te. Moi, mais j'étais présent. Nga nakota, nakota concert wana ofele, nafuta air te, nazali na Peut-être mpo oza journaliste, oprésentaki carte de Non, non, kuna ezali mamba carte te. Nango journaliste to mutu moko boye oprésente carte ngo okota kuna, mamba carte kuna, mamba billet kuna ezalaki mamba billet oyo bosali molongo et tout et tout, olakisi billet nokoti. Nafuta 5000 te, nakota ofele na 17 heures, ntango général Silvano Kasongo Kitenge oyo naokosela makambo te, ye moko ayebi, aza présent. Aye, akomi na porte, ayebisi kino bafungola porte, bato bakota nde mbuta oyo esalama, bakota bato tu na kati. Alata kutu, azali na tenue civile. Bato nde esika mpe ngai na ye napesi ye mbote, mais respect mon général, ozali banda poni bokota na kati. Tokoti, major moko boye, bino bofungoli mpo bato bakota boye ndeni? Volonté, sous volonté ya général Silvano. Général Silvano Kasongo. Selon Wenge, fallait mutu to akota na mbongo. Mais ata kokota na mbongo, mais tonda ye pe te. Ata soki ataki na mbongo, ntango tona kutu baye okotisa bato na ndenge ofele, bato mosusu bazali baotelenga libanda, bayi na babillet te, baye okota ata mosusu na faveur ya général Silvano Kasongo Kitenge, vous comprenez? Ezalaki no ata soki ezalaki mpe na mbongo, ata na ndenge mpe bakotisaki mpe na suka wana ofele, etonda nango te. Stade etonda te, bato bazali na bango normal et tout, mais etondaki te. Voilà, motuna ezali kotunama lelo: Fally Ipupa, projet ya kobeta Stade de Martyr, c'est pour défier bagrand na ye? Ezalaki projet calculé déjà ou bien abandaki kozela bavie babeta, nsima ye ye alongola? Jusque là bato bazocomprendre te. Alandi kaka Wenge ndenge alobaka ke idéologie ne eza ya Wenge. Mais nao comprendre te, Newman, na bato mosusu bainternaute baza éparpillé à travers le monde. Nayebi te soki bato bakomi kozwa Fally Ipupa comme unité de mesure ya baartiste musicien congolais. Ye alobaka, lui Fally Ipupa aloba aza égal à lui-même na Congo, aza na égal à motu te, aza égal à lui-même, Fally Ipupa, vous comprenez? Fally Ipupa annonça concert ya stade depuis kala, depuis année passée, avant kutu Wenge basangana. Toyoka lelo Wenge esangana, annonça déjà concert ya Stade de Martyr. 10 ans de carrière na ye, Fally afeta na Stade de Martyr, mais ndio abangaka. Akobanga comment? Obanga comment? Bapermetaka ye te na stade, bapermetaka ye te, bapesa ye stade. Ezalaki déjà depuis ntango yango fete 10 ans ya carrière na ye erataka et tout et tout. Annonce yango kuta va Wenge basala réconciliation lelo. Fally Ipupa il a annoncé ça depuis. Alobaki makambo na ntango abeti Bercy Accor Accor Arena. Comme ntango abeti Bercy après ko annoncer stade des Martyrs. Parce qu'on vit ba pandémie yaki Covid-19 et tout et tout et ça là qui tofandaki plus ou moins ba 2 ans. Ba activité pe biso ya nini ndio sala mate. Et après aye ko annoncer stade des Martyrs na ye depuis avant kutu ba vie basangana. Eza te kino Fally Ipupa alandi ba vie toni te. Fally Ipupa bato bakopo ete pourquoi parce que bamoni vent moko ya mama Wenge oyo no Fally Ipupa azodiembela mpona moto ya Wenge. J'ai suivi une concert, si c'est Vagin Manganga, si c'est qui, elle est là pour parler de n'importe quoi si l'artiste qui est Fally Ipupa. Aujourd'hui, c'est Fally qui fait la fierté de la musique congolaise à l'intérieur du pays. Il faut qu'on se le dise. Même à l'intérieur du pays. Même à l'intérieur du pays. Vous comprenez? C'est quelqu'un qui a mis un drapeau, il a bendé la musique, il a mis sur les bandes dans ma casse. Lelo. C'est pas mes affaires. Bah, JB Bawera baza vivant. Makambo ya, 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 nani, ya, comment dirais-je, nani, il y a ouverture, il y a CAN, Cameroun 2022. Bah, JB Bawera baza qui vivant. Pourquoi ba benga bango te? Ba represter. Mais ba benga Fally. Eloko nini selo yo oyo Fally azosala oyo Wenge basala te parce que na ba dire ya papa chéri alobi ke nyonso oyo bango bazosala eza oyo déjà bango basala, donc ya lokola bazo rediffuser, bazo rediffuser ba actes na bango. Te te. Wana ba papa chéri abetaki libanda. Obi ke première sortie médiatique nezaki libanda wapi na faut pas faut nazala pena clair. Wapi papa chéri abetaki libanda tango alobaki no oyo bango basali oyo biso tosala te neti nini. Est-ce que papa chéri si babengisa ata mokolo moko na ba ouverture ya bakane neti bakane bongo CAN oyo eza pe presque mondial ke aya ko prester avant ouverture ya CAN. Bill Clinton a eu cette chance là en 2010, 12, la 2012, CAN Gabon 2012. Bill Clinton a eu cette chance là ya kokende ko prester. Po nini azalaki sponsorisé na brasserie moko ya mboka na biso, tellement pe brasserie mboka na ya plutôt brasserie oyo Bill Clinton azalaka ezalaki pe sponsorisé ya ezalaki sponsor ya CAN wana 2012 de batalaki na Congo ki bamoni pe Bill Clinton aza pe artiste émission azalaki kosala pe fierté quand même. Ye pa ya afungolaki 5e génération ata ke loyo baoni ye 5e génération biso oyebi ke 5e génération ezali. Comprendre 5e génération ezali Bill Clinton aloba ebaleka uki bambisa mine bambisa c'est la 5e génération. Comprendre akenda presta basala ya nani hymne national ya nini ya comment on appelle ça ya CAN. Vous comprenez? Et après Fally Ipupa akeya prester na banzembo na ye na kata stade. Ba mise bazalaki be parce que Fally Ipupa plutôt Wera azalaki ji bazalaki pourquoi ba benga bango te. Et après balobi que non tant ake kuna non Samuel Eto'o master na ye nde Samuel Eto'o mutu abengisi. Ah pour ba bengisa mutu mais faut mutu poza na makambo. Faut Afrique pe linga o Afrique yoka musique na yo. Fally Ipupa faut Afrique yoka musique na ye. Tala yo moko moko ndenge sale bouja. Na nzembo ya moko yo moko mona ayembisa azali atika boye kerbe stade mana première dame ya Cameroun au moins mutu azwi matikita, c'est-à-dire aza première dame mutu azwi matikita telema boye. Ozo comprendre? Pour na Fally. Mais JB azalaki vivant, Wera azalaki vivant, pourquoi babenga bango te? Ozo comprendre? Il faut babenga bango tango alobaki no, ba, oyo bango basali, bi, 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 biso tosala yango. Neti biloko ya bongo, JB asala yango te. Comprendre? C'est JB asala tournée africain, taki abeti na prière, alongo na prière, abeti na prière, alongo na prière, abeti na prière. Est-ce que Monsieur Jean-Paul Gaultier auti obengisa Fally Ipupa na ba star ebele, ba Neymar bazalaki wana, ba star ebele. Mais c'est Jean-Paul Gaultier, griffe tolataka Jean-Paul Gaultier. Abengisi Fally Ipupa ka défilé. Eza non événement. Non événement. Ah papa, événement mondial. Oba Neymar ba star aminé balaki wana. Jean-Paul Gaultier griffe partout. Mutu ayebi kombo Jean-Paul Gaultier griffe elamba. Olati pe obiki na lati Jean-Paul Gaultier, Jean-Paul Gaultier. So Jean-Paul Gaultier wana kolo griffe wana. Il a pensé à Fally Ipupa, non seulement que pour Fally, pour Fally, on s'en va merveille. On s'en va bien, naza porte-parole la Fally, je suis ni son attaché de presse, je suis journaliste toujours au milieu du village. Nazo informé ben internaute, nous sommes basés par plainte avec Bayeba. Et c'est le remords photo faut photo faut les faster. Vous comprenez photo lobe loko eza ya koloba. To critiquer loko eza ko critiquer, to kumisa loko eza ko kumisa. Basali ma geste moi bien, na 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 applaudir. Vous comprenez? Mais soukaka wana te. C'est-à-dire aujourd'hui, Fally Ipupa. Quelles sont la stratégie ou À part ba cela. warrior ba koki ko mettre en place pour na ba réussir concert na bango ya le 29 octobre? À part ça, à part ça, est-ce que JB Pela ça presta na Ker 54? Ker 54 et ça presta? To raison de dire ba kino ni bango ba sali biso salité. Autre temps, autre mex. Vous comprenez? Autre temps, autre mex. Lelo ata JB Pela sali publicité pendant une année. Qui a rebeta la salle de Marseille ata ofele ye moko. Papa ata de la moitié stade année ekota te. Même ata Wera. Vous comprenez? Autre temps, autre mœurs. Tala kutu basangani bango moko batondisi na bango yango te. Ozo comprendre? Basangani bango moko mais batondisi yango te. C'est pour vous dire que autre temps, autre mœurs. Bafani ya génération ya Wenge à l'époque wana yango te. Lelo lelo bato wana posa bafali, baposa ba Gims, baposa ba Dadju, baposa ba Héritier Wata. Lelo azoya, baposa ba Ferre Gola, baposa ba Innoss'B, baposa ba Gaz Mawete, ba Gaz Fabilouz, ba MPR, ba Robino Mundibs Kulumba. C'est-à-dire, ozo comprendre, bato wana posa ya bango lelo. Oui, Wenge, oui, tokotika na banostalgie, oyokaka baete po ebongo, yoyoka badade ya koyoka bavoyage et tout et tout wana, baposa, oui, bien sûr, mais kope yango lelo fo to alloué to. Bapropos ya Robin Mondibo, lokwa totangi nkombo na ye, tokosisa ba bastratégie wana, tokosuka wana. Avant dernière question na nga ezali bapropos tenu ya Robin Mondibu par rapport ya bavie na ye oyo bazali kwa clan Wenge. Bapropos na ye, on dit azo respecte susu bato na ye te. Oyo ye aza mwana Wenge, mais on dit balukeli bango masasi. Mabeni Robino alobi, Robino c'est un artiste musicien, toyebaki ye. C'est-à-dire, ngai nayeba Robino déjà epa Tutu Kaluchi. Vous comprenez? Robino azali musicien pa Tutu Kaluchi. Tutu Kaluchi asali mouvement ntango alongo BCBG, ayembelaka kutu biso kala, l'époque Lingala Facile, Lingala Facile na master na ye. Abengabengaka kutu bani, il faut baya na faire vert na vert vert toleka wa serveur vert toleka tosala na honorable Zakari Baswish chaque vendredi na minuit. Ngai soki na journaliste ta mosusu ya liboso oyo nasalaki, nalekisa Robino Mondibi soki aza concert, oyeba na RTNC, na chaîne nationale, na émission vert vert toleka, ye na master na ye basalela Lingala Facile nzembo. Vous comprenez? Bayaki bakoyoka baartiste musicien, basalela Lingala Facile nzembo, mais babetala bango mpa Kaluja et tout et tout. Vous comprenez? Baleka mpe bani tout, bayembela mpe nzembo ya Lingala Facile yango, malgré bakota studio mpo babimisela biso yango na nini. Après voilà, ti après naye komona ye boye, bumu mosusu na ye boye na la zamba, na ye komona ye na Wenge Musica Maison, mais bakomi bamisia Wenge ya Wenge. Aza misia Wenge quand même, asala vocal moko na Wenge, mais lelo abimi, azosala baexploit, azobinisa bato. Ata bobenge DJ, ata bofingi aza DJ, aza soki nini, quand même ozobina, ozoyoka musique ne na bar, ozoyoka musique ne na boîte. Ata obenge DJ, eza moto amoni ke awa nde sika esimbeleli na ye, asala nini, alala wana. Oyo bobenga aza faux chanteur, faux chanteur moto asala vocal. Bolingo eza poison mortel, kosalaka blague te na bolingo, ekoki koboma yo. Echangeaka moto identité, père akomi payen, ma sœur akomi amoureuse, yuma akomi toro, enake nabotama normal, okomi anormal. Gimalela na boye na bona wana eza faux vocal, amise te. Vocal esala succès na kati ya nzembo wana ya Gimalela, boyokango te mpo bonie, bobenge DJ, faux chanteur, tout bonie na bozoye na bacatégorie tout mpo kaka alobi vérité. Alobi mabe te. Mabe nini? Eza bapropos ya ye. Ntango JB mpe nalobaki keno cinquième génération eza te, eza bapropos ya JB Mpiana. Ça n'engage que lui. Yala bato bayebi keno, comment dirais-je, bato bayebi keno JB mpe na oyo alobi eza ezosengage ka ye, mais bato bayebi ke cinquième génération ezali. BaInnoss'B bauti esika moko te, baGaz Mawete, baGaz Fabulous, ba MPR bauti esika moko te. Ya cinquième génération, génération mosusu ya sika. Kopo bino ozali quatrième génération, bosali bana, boboti bana, mais sikoyo bango fo basala sikoyo cinquième génération. Eza te oke progéniture ya quatrième génération, non. Voilà, tokomi na biso na suka. Question na ngai ezalaki bastratégie nini oyo bawarrior bakoki komettre en place pour ke baréussir na équation monene oyo bamettre na défi ya Stade de Martyr? Eza nango équation monene mpenza te, parce que Fally mpo babetaka bastade sans invité. Fally mpo mpenza mwa difficile mpo atondisa Martyr. Papa, na affiche oyo tomona, ese bakomi Fally Ipupa ekingani au Stade de Martyr? Sans Dadju, sans Gims, sans Booba, sans, est-ce que Stade de Martyr, Fally aolonga? Nazongisi question epa na yo. Bien sûr, eza interview oyo ozo interview ngai, rien n'empêche mpo nga mpe na retour na yo mpe question. Est ce que na affiche tomoni bakomi Fally Ipupa ekingani au Stade de Martyr, to bakomi Fally Ipupa au Stade de Martyr? Est ce que na affiche wana omoni elonga Dadju, omoni elonga Gims? Nde tomona mpe na Wenge, tozelaki Wenge beta, mais tose retrouve bahéritier babeti. Peut-être kozala mpe bameme stratégie. Fally Ipupa aza affiche de la tête, mais bato mosusu bakoza. Fally Ipupa eza Fally Ipupa au Stade des Martyrs, pas Fally Ipupa ekingani esongolo e Olivia e Erkeli e soki ngani te. Fally Ipupa au Stade des Martyrs. Soki bainvité baoza ezalaki atia bainvité na affiche, bolobaki soki plein etondi na Stade des Martyrs, baka po abengisaki songolo to abengisaki pakala. Bolingi ezala bongo. Ah, yango alobi ye moko na tête d'affiche. Soki bokodécouvrir bainvité, bakozanga mpe te, bakozala comprendre to bodécouvrir bainvité, parce que tozalaki surpris ya komona mpe Héritier Watala bameti na podium. Omona tuka bamilio Abraham mpe bazalaki wana, mais pourquoi pas bameti mpe milio Abraham te? Ozo comprendre, bazalaki wana. Azopese te. Azopese te. Atia nzembo na Wenge BCBG, Code Moral, oyo lelo etikala chef d'œuvre. Asala bavocaux na Wenge. Ntongo oyo bazopese te, c'est-à-dire amise te. Non, totika biloko wana mabe nde yango wana. Soki ezoboma mpe kote ya BCBG, bastratégie bawarrior, bastratégie eza ebele, parce que oyo faut bamettre en pratique. Déjà bango moko bayebi comment est-ce baozelaka mot d'ordre. Ye moko Aigle apesa mot d'ordre et permettre sikoyo ke non, bayeba comment est-ce que bango déjà bonde déjà bango si baze mobiliser ba Marlène la Congolaise, ba Grâce Djunga de Paris, maman na Kylian Mbaye, c'est-à-dire ba warrior baze éparpillé à travers le monde. Mais c'est silencieux. Vous comprenez, bato ebele ebele baza éparpillé. Bakelingolela motema, Patrik Amis na Montréal wana, bachine Yong Lutondo, bavianel Mbumba Elegantisme, baza wana, bazoyeba comment est ce que bakomeka sikoyo kosala sikoyo nani stratégie. Mpo papa, omona stratégie oyo kosalama, omona makambo mpe oyo ezaki oyo bato oyo bakoaccompagne lokwa bajournaliste oyo bakoaccompagne mpe événement wana. Bino mpo bokomona eza eloko moko kutu tokobetela yango ntango mingi te. Nga mpe naza na ngai na kati te, mais soki ezaki basollicite ngai mpe na faire partir mpe na kati ya promotion, comment est ce que tokosala mpo na réussite ya ezala totale na ya stade de Martyrs ya Fally mpo 29 octobre, nakoboya te, nakozala na mpo toluka tosala comment est ce que kopesa mpe mo makanisi, baidée oyo toza nango oyo ata mosusu bavie basalaki te. Comprendre, bastratégie eza tellement ebele, moto eza mpe na makambo. Merci beaucoup, petit Zach. Les derniers mots et message na ba internaute nyonso, ceux qui numéro de contact pour nous contacter. Ouais, dernier mot pour l'interview oyo, naoyebisaka na bato tout, toza contre Wenge te, mpe moto akozala contre Wenge aza te. Oyo Wenge esala bana eloko reprouve te, esukaka na communauté congolaise. Vous comprenez ce que Wenge a fait, eza kaka na communauté congolaise, mwa Afrique ekota mwa moke et tout et tout, voilà. Vous comprenez, eza eloko moko te ya ke soki étrange te, ozwango lokola nde emono mo te ndenge baprometteur biso yango te. Toye komona oh non, sport ekoleka na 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 eleka soki na sport ya Wenge koleka na championnat Ligue des champions, soki na nini ya championnat Ligue des champions, totikali komona yango te. Oh non, ekozala soki na baplateforme tout ya télévision, soki ekozala soki na nini oyo, tomoni yango te. Popol Mokelenga aza akoprouve biso eloko to ayebisaki biso avant concert na après concert wana. Mposa na ya koloba makambo oyo tolobaki, oyo aprometaki, oyo tokosala boye, tokozongisa boye, ozala na streaming oyo boye na boye, bato tu bakomona yango na streaming, bato e boye na boye, boye na boye, boye na boye. Ntango balobaki, la mise à jour n'a pas eu lieu, manque de wifi apparemment. Le disque dit, apparemment le disque dit recalciné. Tout ça pour ça, tout ça pour ça. Non, voilà, eza te kende toa contre Wenge. Toza mpe wana, faut tosala baanalyse, to critiquer. Dadju abetaki na Parc des Princes, esika mpe bavide eyalaki, il y avait des journalistes mpe bacritiquaki tout, ya komona ke non, quand même il a osé et tout et tout, voilà. Ça veut dire toza te ke non, faut ka tozalaka biso tozala pour Wenge. Non, faut critique mpe esalama, bacritique ta mosusu ya biso mpe eopermettre mpe faire koavancer bango. Taka tocritiquaki makambo ya nini, comment, ya stade omoi te, mami na oyo ya Pullman ya VIP, quand même basalaki mwa amélioration. Vous comprenez, bakomi koenchaîner parce que batambo etikala ezali ezalaki pena pena te. Vous comprenez, ezalaki mpo na critique, eza teke to tocritique bato bazwa yango na ndenge ya contexte mabe, bafinga oyo su nani tazoba oyo lokwa moto afutelanga na mbongo ya classe to na ifasik, lokwa moto acontribue ata un rond po afingaka so tata nanga kutu abotanga mpe ya son âme, pasteur Mbutu wa Faustin oyo aza bongo na monde spirituel, ata mokolo moko tafinganga mwana ezoba oyo ye kutu abimisa bambongo mponga na tanga. Mais sikoyo bato mosusu bakokoma tala zoba oyo lokola ye atanga, soki nayebi te soki afutelanga ta classe. Osibir yango, bolukaki yango. Non, tosibir comment? Tolukaki nini? Po tosibir nini? Oh, est ce que ona na boyi Wenge? Mais faut tosala critique, tout le monde akoza pour Wenge te. Oh, ntango bango bayebi ke bango bacour Cour constitutionnelle ya musique ya Congo, eh, papa, Cour constitutionnelle ya musique ya Congo ebo bagrand Kallé, bapapa Wendo, baseigneur ley, bamadilu, bapepe Kallé ya mpanya, artiste émission asalaka demi ton te, artiste émission abandelaka te na studio, soki akɔta tie bacasque ania ti ti asuki wana, abati susu ti apo yo ingénieur osali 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 mosala eboma. Oloba nini ntango olobaki bino bacour constitutionnel yango balataka toge wana ya kolakisa bango bacour constitutionnel ya musique ya Congo? Ah papa, musique ebandi na bino Wenge. Merci, petit. Ah non, musique ebandi na bino Wenge te. Merci beaucoup. Plus 243 89 et 64 65 217, plus 243 89 64 65 217, c'est-à-dire Bokende mpe bojete coup d'œil na, euh, tumba, na Tumba Tumba TV officiel, wana eza chaîne nanga privé. Boya mpe wana bosabonne vraiment massivement. Naosenga babonne tout ya awa, vraiment bokende mpe kuna bosabonne massivement. Baoyo bofingaka, à vous les imbéciles de m'injurier, des cris de n'importe quoi. Moi je fais seulement mon boulot. Moi je fais mon boulot vraiment. Na profité la pesa bambo te vraiment. Et ozanga te, boss le boss c'est Pablo Kindi dispatchante, le seul et l'unique déclarant. Merci beaucoup na Ferre Bamanisa Nzamba Banzambe mokonzi alio. Merci beaucoup na Eva Tumbaka Lombo mokonzi Autriche, au très bientôt tozala na Kinshasa. Merci beaucoup na batu tout boza pene par pays bozo soutenir Zakari Mwamba de pour de loin, maman Juste Mavidi là, la maman de RGRL na robosana te, Monique Kasse Momo Kassi, la femme la plus fatale, hein, la présidente de toutes les femmes quinoises, Monique Kassé, vraiment merci Moninga, vraiment merci beaucoup na boss Yannick Kinia, Rombox, boss Yannick Kinia, hein, l'homme qui détient les drapeaux, hein, boss Yannick Kinia, merci beaucoup na Trezeguet Mouzala, merci na Patouchi Nemu, mon ami et mon confrère en direct de Sudaf, Patouchi Nemu yo yebi, c'est pas Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince.